Sala mpe na nga Jésus ye, sala mpe na nga yo Yawe, sala. Ozalaki na pepe chichkara Yawe, sala mpe na nga yaya ye, sala mpe na nga yo Yawe, sala libanga na talo. Nabeleli yo e Yawe, nabeleli yo Nzambe na nguya, nabeleli yo e Yawe, sala. Ngai nabeleli yo e, yo nde Nzambe na nguya e, nabeleli yo e Yawe, sala. Yo nde Nzambe na elonga na kati na libota na ngai Jésus, nabeleli yo e Yawe, sala libanga na talo. Nabeleli yo e Yawe, nabeleli yo Nzambe na nguya, beleli yo e Yawe, sala. Papa, topesi yo merci. Nzambe, totomboliki tino na bokonzi, oza malamu, mosusu lokola yo aza te. Merci Nzambe oyo elamusaki biso banda tongo. Papa, topesi yo merci, opesi biso makasi, toza kotambola, tozoloba, tozolia eloko oyo tolingi. Nde yango tolobi, Bible eza korecommander biso, balobi que tous qui ont des souffles de vie qui glorifient l'Éternel. Na ye na ngai koglorifier, kopesa yo merci mpo na oyo ezosala na kati na bomoi na ngai, na libota na ngai, na bana na ngai, na bakoko na ngai, na babokilo na ngai. O Yawe, ezwa lokumu Seigneur na libota na ngai mobimba. Yesu, yo nde oza mobateli, oza mosungai, ezala ya baza mosika na pembeni, yo nde oza kobatela mabota nyonso eza ya se ya mokili. Soki lelo monde entier tolamukaka, eza bolingo na yo, eza ngolu na yo na kati na bomoi na biso. Nzambe, baoyo bakendeki na misala bazongi mpo na bolingo na yo Yawe. Baoyo bazalaki malade, yo nde obikisi bango. Papa, baoyo bazalaki na baproblème, yo nde oza kopesa basolution. Jésus, oza solution ya bato nyonso. Papa, na baoyo baza na mbongo ya kokende na batribunal te, mais toi tu fais d'une manière d'une autre, oza kopesa basolution na moto nyonso oyo. Topesi yo merci. Tala bolingo na yo, mbula enokelaka bato ya mabe na bato ya malamu. Nde yango mpe mapamboli na yo, opambolaka na baoyo bayebi yo na baoyo bayebi yo te. Zwa lokumu mpona journal lelo, zwa lokumu mpona moment oyo. Merci Seigneur Jésus Christ. Kiti na bokonzi na yo Nkolo Yesu ekoumela seko. Kiti na bokonzi na yo Mwana Nzambe ekoumela seko. Na ye te yozali Nzambe na nguya, yo leki likolo na nyonso. Yawe, nazali kogumamela yo, lokumu nkembo na yo. Nzambe, yozali Nzambe na nga, Nzambe, yozali mosungi na ngai. Ngai na ye kogumamela yo Papa, lokumu nkembo na yo. Zali Nzambe, komisama, yozali Nzambe. Yesu, yozali Nzambe, komisama, yozali Nzambe sanzo. Biso tokumisi yo e, yo nde Nzambe na nguya ye, yo nde mokokisi na bilaka, yo nde elonga na ngai ye, yo nde mobundi molongi. Biso tonetoli yo e, yo nde Nzambe ya bamama ye, yo nde makasi ya bapapa, yo nde mokambi na bilenge. Yesu, zuwa lokumu we, ngai nakumisi yo, kumisama, yozali Nzambe. Yesu, yozali Nzambe, yo nde défenseur ya baveuve, yo nde papa ya baorphelin, yo nde mobali ya libala. Biso tobeleli yo Yesu, biso totaleli yo ye. Yesu, ozali Nzambe, kumisama, yozali Nzambe masi, yozali elonga e, yo nde elonga ya libota, yo nde makasi na biso. Biso totaleli yo e Papa, kita osala ye. Yesu, kita osala ye, Masiya, kita osala, ozali Nzambe. Kumisama yozali Nzambe, sanzolama yozali Nzambe, Yesu yozali Nzambe, masi yozali elonga e, yo nde elonga na ngai yo nde elonga ya mabota, yo nde Nzambe na nguya, yo nde mokokisa bilaka, yo nde mobundi molongi, yo nde mayele ya bazoba, yo nde makasi ya bafaible. Biso tobeleli yo, kumisama yozali Nzambe, Yesu tozali Nzambe, yo nde Nzambe na ngai. Yo nde semba bilokota, olokotaki nga na ténèbres, yo nde osokoli ngai na kati na makila na yo, makila oyo esombaki ngai, ngai nanetoli yo e, ngai nakumisi yo, kumisama yozali Nzambe. Yesu yozali Nzambe, Yesu ozali malamu e, Yesu ozali elengi ye, ngai nanetoli yo e, ngai nayembeli yo e, nzembo na ngai ya bolingo ya bikamwa oza kosala na kati na bomoi na ngai ye, na kati na libota na ngai ye, na mabota ya se ya moyi. Biso toyembeli yo Yesu, biso tokumisi yo Masiya, yo nde Nzambe na nguya, Nzambe nelonga, Masiya wesu wakateo, yo nde ziba na bomoi, yo nde ziba na bomoi, yo nde Nzambe na nguya, biso tobeleli yo, kumisama yozali Nzambe, Yesu yozali Nzambe, Yesu ozali malamu e, yo nde elonga na biso e, yo nde elonga ya bamama, yo nde makasi ya bapapa, yo nde mayele ya bajeunes, biso tokumisi yo e, biso totaleli yo e, papa kita osala, biso totatola yo ye, mokili ekumisa yo Yesu, mokili enetola yo ye, mokili etatola yo Yesu, papa kita osala na kati na ngai, na kati na libota na ngai, na kati na mboka ya Kongo, biso tobeleli sama yozali Nzambe, yo nde Nzambe na nguya, yo nde Nzambe nelonga, Yesu yozali malamu, ngai nayembeli yo ye, masi ya nzembo ya bolingo, yo nde olakisanga bolingo, yo nde olokotanga na fulu, yo nde olongolanga na ténèbres, yo nde olakisinga kotambola, yo nde olakisinga koyemba, tika nanetola yo e, semba bilokota, Yesu ozali malamu, masi yozali malamu, ngai nayembeli yo e, Nzambe monene, Nzambe na nguya ye, Nzambe makasi, biso tonetoli yo awa na Belgique, tonetoli yo awa na Belgique, tosanzoli yo e, biso tosanzoli yo Yesu, obongi na nkembo, masi obongi masanzoli, papa totomboli yo, yo nde Nzambe na nguya. Ee Yawe Yesu, ee Yawe komisama, Yawe sanzolama. Ndeko na ngai, tokokende sikoyo toyebisa Nzambe merci, kaka merci na moma kitoko oyo apesi. Nzambe oyo aza kobatela biso, Nzambe oyo asalela biso mama, toza kolinga kaka Nzambe asalela biso ya sika. Bible eza koloba nani oyo akoproclamer bamerveilles ya Nzambe oyo aza kosalela biso. Mbula oyo oza nango na mbula oyo naza nango, Nzambe abateli biso, Nzambe abundeli biso. Ngai namona baninga na ngai na jeunesse na nga bakokisa ata 30 ans te, bandeko, 25 ans te, baninga na ngai nyonso bakenda, toyebaki kutu Yesu te. Bamosusu bomelaki. Oza na kwiti ya kolala, balamusi yo na 5 heures, moninga aza deja na morgue. Ma sœur, nakobela na baaccident bono, oyo Nzambe aprotege yo. Tokozala reconnaissante mpo na oyo asi asala. Tokolinga kaka asalela biso kaka ya sika nde tokumisa ye. Bible eza koloba ke si vous n'êtes pas fidèle à moindre des choses, je ne vous accorderai pas de grandes choses. Soki bozali vraiment koreconnaître te ata pema oyo aza kopesa, koreconnaître te kolia oyo azolesa yo, ata soki ozolia mbala moko, ata soki lelo olalaki na nzala, lobi olie, ata nano olie te, tant que oza na vie, okolia na yo, parce que ye moko alobi bilei eleki bomoi te. Lere aza kobatela yo, ayebi ke okolia na yo, ayebi ke okolia na yo, akopesa okolia oyo oza koluka kopesa. Me alobi tokumisa ye nano parce que apesi biso bomoi. Bomoi eleki nyonso, nde yango tokokende kokumisa ye. E Yawe, e Yawe, Yawe kumama. E Yawe, e Yawe, Yawe kumama na yo. E Yawe, e Yawe, Yawe kumama. E Yawe, e Yawe kumama. Nayembeli yo e mokeli na lola, Yawe kumama. Mokeli mabele, natomboli yo, Yawe kumama na yo. Yawe, e Yawe, Yawe kumama. E Yawe, e Yawe, Yawe kumama. Na kati ya ténèbres olokotanga, Yesu ekumama. Osokolinga papa na makila na yo, ya kumama na yo. E Yawe, e Yawe, Yawe kumama. E Yawe, e Yawe kumama. Ose obengaki ngai, nazalaki jeune, Yesu kumama. Lelo suki ya pembe bimi, nakumisi yo ye kumama na yo. E Yawe, e Yawe, Yawe kumama. E Yawe, e Yawe kumama. Baninga na ngai tozalaki na bango kumama, lelo bazali te. Yawe opesi nga bakoko, nanetoli yo e Yawe Nzambe e ya Yawe kumama. E Yawe, e Yawe kumama na yo. Nzambe na nga kumama, ozali Nzambe na nga yo e, ozali Nzambe na nga kumama na nga kumama, ozali elonga na nga kumama, ozali Nzambe na nga yo. Yo nde Nzambe na nguya ye, yo nde semba bilokota, olokotanga na ténèbres, na kati na komela masanga, na kati na kindumba ye, na kati na kosopa bazemi. Otikaki ngai te, Yesu, osokolinga na makila na yo ye, mpo te nasanzola yo ye, mpo te nayembela yo ye. Ozali Nzambe na ngai ye, ozali Nzambe na ngai ye. Oyebaki nga, Yesu e, na kati na libumu ya baboti na nga, kokola ya pasi ye. Yawe otikaki ngai te o na mosika na libota na ngai ye. Yesu obatelaki ngai ye, yango nanetoli yo ye, yango nakumisi yo ye, yango nayembeli yaya ye. Yo nde mobateli ya solo, soki yo bateli te, Yesu, ezali mawa na biso ye. Yo nde mobateli ya solo ye, yo nde mobateli ya solo, yo nde mobateli ya solo, Yesu. Yo nde mobateli ya bana, yo nde mobateli ya mabala, yo nde mobateli ya mabota, yo nde mobateli ya mboka ye. Yango toyembeli yo ye, osali ebele masiya na kati na libota na ngai ye, na kati na bomoi na ngai. Yesu ozali malamu papa ye, ozali Nzambe na ngai ye, ozali Nzambe na nguya ye. Ozali Nzambe malamu Yesu, ozali Nzambe na ngai ye, nayembeli yo Yesu e, nakumisi yo yaya ye, yaya ya baleki ebele ye, yaya ya mabota ebele ye, yango tonetoli yo Yesu, yango toyembeli yo e, ozali malamu yaya ye, obongi na nkembo Yesu. Kumama kumama na yo kumama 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 na yo e kumama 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 na yo e kumama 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 na yo e kumama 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 e nzembo ewuti na motema osali ebele na libota na nga osali ebele na bomoi na nga kumama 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 ye kumama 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 Yesu kumama kumama yaya nanga kumama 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 ye kumama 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 Yesu kumama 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 ye kumama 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 Yesu kumama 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 ye. Yo kokende kobondela mama, nini oyo Yesu asali na bomoi na yo te? Nini oyo Yesu asali mama na bomoi na biso te? Tozoluka kaka asala, to reconnaître oyo asala. Yesu asali ebele na bomoi na biso, mama na ngai. Pema tofutaka yango te. Soki pema oyo balobaka par mois il faut kofuta bien par an, biso nyonso tolingaki tozala te. Eza kaka bamilliardaire nde balingaki bazala. Apesi biso pema ya pamba, pema ya pamba, bandeko. Kisi oyo tolukaka soki ozangi mbongo, o esika na bandeko na biso tozoyeba na Afrique, bato baza kokufa mpona kozanga kaka kisi, mpona kozanga biloko ya kolia. Mais yo nanga, Nzambe aza kopesa biso. Eza sujet ya kokumisaka ye nde yango. Sikoyo kokende koyebisa ye kaka merci, merci mpona oyo asi asala, merci mpona oyo asalelaka biso mikolo nyonso, merci mpona mabota na biso. Malgré nzala ezali, mais aza kobatela. Malgré pasi ezali, mais aza kobunda. Ye azali wana. Tokende koyebisa ye: Nzambe, obongi na nkembo. O Bible elobi nyonso ekokomela biso, Nzambe azali wana. Soki aordonner ke ekomela biso, toza na eloko biso moko tokochanger te. Tokokende kokomisa ye, yebisa ye: oza malamu, oza malamu. Makambo mosusu na miso tomonaka yango eza mabe mpo na biso, mais epai na Nzambe ayebi te na nini makambo wana ekomeli biso. Bible elobi ke Nzambe asala eloko moko ya mabe te mpo na moto. Oyo nyonso Nzambe asala na se ya moi mpo na moto ekomeli yo, eza positif liboso na ye, ayebi ntina. Biso nde tomonaka, tolingaka bapositif na kati na makanisi na biso ya bomonto. Parfois positif na miso ya bomonto, mais eza négatif liboso ya Nzambe spirituellement. Nde yango tokokende koyebisa ye: Nzambe, topesi yo merci mpo na oyo tosi tomona. Malgré ata tomoni, tondimaka te, parce que tolingaka biso Nzambe atambwisa biso te, mais biso totambwisa Nzambe. Nde yango tozomona makambo ezokomela biso makasi. Tolingaka tomitika na maboko na Nzambe te. Biso toza baparent, toza bakolo, totraitaka bana dur. Bwana aza koyoka te, bana sikoyo baza koyoka te, bana baza mutu makasi. Mais soki totali mpe, biso baparent toza mutu makasi liboso ya Nzambe. Nalobaka, tokobandela nano na biso baparent. Est-ce biso totosaka Nzambe? Biso nde ata tosambelaka. Sikoyo soki otali kutu na bato bazosambela te, baza na bizaleli malamu koleka bato bazosambela. Tomonaka mabe, bana bazosala mabe, mais soki ovandi mpe na baparent, ozotala, komonaka baparent baza mabe koleka. Engai nayebaka ke mabe nyonso oyo bana basalaka ezalaka nano kouta epai na biso baparent, parce que ata oza kolakisa na miso neti malamu, mais na kati na yo intérieur nde kuna mabe ezalaka. Ata yo obombi yango, mabe ozalaka na yango kati na yo ekobima na kati ya bana. Mabe oyo biso baboti tobombaka nde ebimaka na kati na bana. C'est-à-dire biso nano nde il faut tochanger, totika mabe na kati na biso, parce que bandimi ya sika, bandimi tolobi teke ya sika, bandimi sikoyo nde baza kotalisa ke bandimi toza na bizaleli moko ya mabe. Bapayen baboyi kojiconvertir parce que soki batali bizaleli ya bandimi efreiner bango. Tokomi ba occasion de chute mpo na bato basambelaka te, parce que bazomona kati na biso eloko moko ya malamu eza te. Bandimi, biso bana na Nzambe nde toza bahypocrite, toza méchant, toza makambo ya mabe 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 ezali na bana na soi-disant bana na Nzambe. Nde yango tokokende koyebisa Nzambe ke osi osaleli biso ebele. Tolingaka kaka tosenga kaka asalela biso, mais toremerciaka te oyo asi asaleli biso. Topesa ye merci na oyo asi asaleli biso, mpe tosenga ke totambola na kati na busolo mpo tosunga bandeko na biso oyo bayebi Nzambe te, bamona bizaleli ya biso soi-disant tobondelaka, soi-disant toza basali na Nzambe, toza bamama ya Nzambe, bapapa. Bamona biso bizaleli malamu. Ata bana na bandako bazomona baboti babondelaka, mais na kati na ndako bana makambo bavivraka, bamonaka epai baboti, bayebaka na bango ke bapapa na mama bazalaka na bango na bahypocrite na kati na ndako ya Nzambe, parce que na ndako baza koafficher makambo mosusu. Soki bakei na ndako ya Nzambe nde baafficher ke toza basantu. Tosunga bana, tosunga bapeuple, tosunga bandeko na biso. Yo, ngai naza mwana na Nzambe, yo mpe oza mwana na Nzambe, biso nyonso toza basali na Nzambe, mais tobenga bandeko na biso baya. Bato ebele bakomi incrédule mpona bizaleli na biso. Tozosunga te, tozosunga te, or que ye papa alobaki ke ye aza exemplaire na biso. Biso il faut tolanda ye. Makambo ya makasi, makambo ya mabe, hypocrisie, ezala moyibi, ezali makambo ya sese nyonso epai ya bana na Nzambe. Tokende kobondela. Papa, toye lisusu liboso na ye mpona kopesa yo merci. Nzambe, nayebi, Seigneur, okenda kolokota ngai, omona ngai na kati na ténèbre. Oyeba, Seigneur, ke soki otiki ngai na ténèbre na moment oyo, nalingaki nazala te. Mama moko ye mpe azalaki na ténèbre, Yawe, otikaki ye te. Okende kolongola papa moko na jeune moko, parce que oyebaki ke na kotambola na kati na ténèbre, Yawe, tokokutana na liwa. Nde yango na bolingo na yo, atake tolingaki na biso kolanda yo te, mais na bolingo na yo osalaki baeffort mpo lelo ngai oyo nazala mwana Nzambe. Yawe, bayaka koprêcher ngai te. Nazalaki catholique 100, namelaka masanga, natekaka masanga, nasalaka kindumba, nalongolaka bazemi, mais façon obenga ecorriger ngai mpo nakangama na yo, mpo namona mokili eloko ya malonga eza te. Komo olingaki kotika ngai kaka mokolo wana nakufi, nakufi libela, mais olakisa nga moto, olobi: "Tala esika olingaki kokende, nazongisi yo mpo okende komibongisa." Napesi yo merci, Seigneur. Namoni baninga na ngai ebele na exhorter mpona koyebisa bango: boya epa na Yesu, aza bolingo, aza malamu, abengi biso mpo apesa biso bomoi. Papa, eza mpona kozanga koyeba. Baninga na ngai bandima te. Soki balingi koya, ekomi trop tard. Osauver âme, mais moto akei. Mais yo obengi biso mpona kobikisa biso, biso nde toyebaka te. Nde yango, papa, na ye kopesa yo merci. Naza kokumisa yo, Nzambe na bolingo. Nani akokaki kokende kolongola ngai na fond ya ténèbre? Alingaki ayebisa ngai nini mpona akoka koyoka ye? Mais yo okendeki kolongola ngai na force mpo na bolingo, mpo lelo nazala ata na bakoko. Kaka ndenge ekenda kolongola ngai, olongola mpe mama moko, olongola mpe papa moko, ata alekaki na nzela ya kokufa te. Bible elobi ke eza na makasi na biso mpe na nguya na biso te, eza nde na ngolu na yo. Lelo biso nyonso tokutani, tokomi bana na Nzambe, mpo obenga biso mpona kobikisa biso, obenga biso mpo tozwa lobiko. Lobiko ezali nde epa na yo. Nde yango na mokolo ya lelo toye kopesa yo merci mpona lobiko oyo opesi biso. Papa, toza kopesa yo merci na kobelelesa lisusu, sunga biso. Biso moko tozokoka te, biso moko toza komikoka te. Yawe, nayebi ke ngai moko nakokaki kobima na ténèbres wana ezalaki te. Na banda komona ke eza ambiance, na banda komona ke naza mayele, nzoka nde na banda kotambola na kati. Oza kotambola, oza déjà ebembe oyo ezotambola. Nde ndeko na ngai mosusu aza koyeba te, toye kosenga yo au secours. Sunga bamama, sunga bapapa, sunga bilenge basi mibali, longola biso na ténèbres. Biso moko tozokoka te. Bible elobi ke boza na miso, boza komona te. Tozomona eza ténèbres. Tozolala, tolamuki, mama tel akendeki, or que abelaki te. Tozolala, tolamuki, papa boye aza lisusu te. Eza kolobela biso eloko moko te, papa, parce que toza na kati na profondeur ya ténèbres. Kaka yo nde oza na makoki ya kolongola biso na ténèbres wana. Yaya, tobeleli yo, mosungi ya kokamwa, ya kolongola biso na ténèbres. Longola bapapa, longola bamama, longola bilenge. Eza kaka awa na poto te, ata na Afrike. Yawe, tozokoka biso moko te. Nde yango ata tozomona ke bamama tozobondela, mais toza kaka na ténèbres, toza kaka na ténèbres, mpo biso moko tozokoka te. Tosenge kaka oyokela biso mawa, osunga biso. Seigneur, sunga biso, biso moko tokokoka te. Yawe, nayebaki ke nga moko na banda kokoka te, na banda kocomprendre te. Eza lero si olongoli nga nde namoni ke nazalaki na kufa. Nde yango naza kosenga, papa, asunga mpe bandeko bazokoka te, bandeko bazokoka te, bazomona te. Tosengi au secours kuta epa na yo, liziba naloba na bomoi. Au secours epa na yo, mokeli na likolo mpe na mabele. Au secours epa na yo oyo asala mabota nyonso, oyo ayebi moto nyonso. Papa, na nkombo na ye tosengi au secours, sunga biso, longola biso na ténèbres ya distraction, longola biso na baconvoitise oyo ya mokili ezobomisa biso. Yawe, malgré tozomona, mais tozokoka kobima te. Yokela biso mawa, limbisa biso, longola biso. Paul alobi: "Nalingi kosala malamu, nazokoka te. Nazosala mabe oyo nalingi te, parce que na kati na nga eza na pouvoir moko." Mais nga nayebi ke bapouvoir wana nga mpe nazalaki nango, mais l'heure nakutanaki na yo, oza likolo ya bapouvoir nyonso. Banda mokolo wana bapouvoir wana eza koexiste te. Je connais, Seigneur, que tu peux le faire encore mpona mama moko, mpona papa moko oyo aza koyoka. Nayebi ke yo oza na makoki ya kodominer bapouvoir nyonso wana mpona kosauver mama moko na papa moko. Papa ata aza na posa na yo te, mais yo nde oza na posa na biso, mpo nayebi ke nakobima na ténèbres. Nde namonaki ke nazalaki na ténèbres. Sunga mpe mama moko aza komiyeba te, papa moko aza komiyeba te. Papa, elenge ya mwasi na mobali baza kocomprendre te. Malgré toza koexhorter, mais tozomona ke bato bazokoka koyoka te, parce que baza na profondeur ya ténèbres. Nde tosengi au secours epa na yo, mokeli na likolo mpe na mabele. Tobeleli au secours epa na yo, mokonzi. Topesi yo merci, parce que toyebi ke nyonso olobaki, soki bokosenga epa na nga, boza na eliki ekokokisama. Topesi yo merci, parce que toyebi ke tokoyoka litatoli mama moko na papa moko akoloba. Aza mosika na ngai, aza pembeni na yo. Loboko na yo ya makasi, ya nguya, ya motuya, oyo eza kofaçonner, eza kochanger, Seigneur, eza kotoucher mama moko na papa moko esika azali. Nde yango tolobi oza malamu, topesi yo merci. Merci Seigneur Jésus-Christ. Gloire et louange à toi Seigneur Jésus-Christ. Tokokende kotanga na Psaume 37 verset 5. Natangi na nkombo na Yesu. Recommande ton sort à l'Éternel, mets en lui ta confiance et il agira. To recommander bomoi na biso ke biso moko toza kokoka te. Éternel, biso moko tozokoka te kobima na kati na ténèbres. Toza kokoka te kobimisa mibali na biso na ténèbres. Toza kokoka te kobimisa basi na biso na ténèbres. Toza kokoka te kobimisa bana na biso na ténèbres. Tozokoka te kobimisa libota na ténèbres, mais tobeleli yo. Toye kosenga ngolu na yo na kati na mabota na biso, Yawe. Na kati na libota na ngai, nabeleli ngolu na yo. Mabota na biso ebima na ténèbres, Yawe. Mabota na biso ebima na kati na badistraction. Mabota na biso ebima na kati na kufa. Mabota na biso ebima na kati na kufa, Nkolo na ngai. Mabota na biso ebima na kati na kufa. Bato oyo kela na lilingi na yo, Yawe, olingi ata moto moko te akufa. Olingi moto nyonso azala sauvé. Nde yango tokei komitika na kati na maboko na yo, mpe toza na elikya ndenge tozali na confiance na yo. Toza na elikya ke Nzambe ekokokisama na kati na mabota na biso, ekokokisama na kati na bomoi na biso. Nde yango topesi yo merci. Oza malamu, Nzambe oyo alobelaka biso na butu na moi, mpo olingi tolela te, olingi tozala na pasi te. Ozobenga biso mpo ozolongola biso na pasi. Topesi yo merci. Elikya na biso ezali epa na yo. Toza na elikya, Nzambe. Obengi biso ezali mpo olongisa biso, olongola biso na molili. Topesi yo merci, tokumisi yo. Merci Seigneur Jésus Christ. Gloire et louange à toi Seigneur Jésus Christ. Tokokende koyemba ensemble, tokokende kumisa Nzambe mpona moma kitoko ya pesi biso. Yoza mosantu, yoza mosantu, yoza mosantu, yoza mosantu, yokokani na bonzambe e Yawe, yokokani na bonzambe e Yawe, yoza mosantu, yoza mosantu, yoza mosantu, yoza mosantu, yokokani na moto te e Yawe, yokokani na moto te e Yawe, na bonzambe na yo e, na bonzambe na yo e e, na bonzambe na yo e, na bonzambe na yo e, biso awa tofukameli yo e, awa na Bruxelles tobeleli yo e, biso awa tofukameli yo e, awa na Bruxelles tofukameli yo e. Ata eza pasi na bomoi na ngai, eza pasi na libota na ngai, eza pasi na mboka na ngai, eza pasi, tozali na elikya, tozali na elikya e. Nayebi yo kosala, nayebi yo kosala ye. Nzambe mama Ude, yo kosala. Nzambe ya CFMC, yo kosala ye. Nzambe ya Centre Penuel, yo kosala ye. Nzambe ya JCC, yo kosala ye. Nzambe ya babien-aimé, yo kosala ye. Nzambe ya bafemme de foi, yo kosala ye. Nayebi yozali awa, nayebi yozali awa ye. Nayebi yo kosala ye, nayebi yo kosala. Nabengaka yo elombe, nabengaka yo elombe, elombe na nga telema, elombe na nga telema ye, elombe na nga telema, elombe na nga telema ye. Na mozindo na yo e, na mozindo na yo e, na mozindo na yo, ah, ah. Na mozindo na yo e, e. Na mozindo na yo, ah, ah. Na mozindo na yo e. Nabengaka yo elombe, nabengaka yo elombe, elombe na nga telema, ah, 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 ah. Elombe na nga telema ye, elombe akomba telema ye, elombe ya JCC telema ye, elombe ya CFMC telema ye, elombe na nga telema ye. Nayebi ozali awa, nayebi yozali awa ye. Nzambe akomba, yozali awa ye. Nzambe ya CFMC, yozali awa ye. Nzambe ya Centre Penuel, yozali awa. Nzambe ya JCC, yozali awa ye. Nayebi yozali awa ye, nayebi yozali awa, nayebi yokosala ye, nayebi yokosala ye, nayebi yokosala. Nzambe akomba, yokosala ye. Nzambe ya CFMC, yokosala ye. Nzambe ya JCC, yokosala ye. Nzambe ya babien-aimé, yokosala ye. Nayebi yokosala. Na mozindo na yo e, na mozindo na yo e, na mozindo na yo, ah, ah. Na mozindo na yo e, e. Na mozindo na yo, ah, ah. Na mozindo na yo e. Nabengaka yo elombe ye, nabengaka yo elombe ye, nabengaka yo elombe ye, nabengaka yo elombe ye. Elombe na nga telema, ah, ah. Elombe na nga telema, ah, ah. Elombe na nga telema, ah, ah. Elombe akomba telema ye, elombe ya JCC telema, elombe ya Centre Penuel telema ye, elombe ya CFMC telema ye, elombe ya bafemme de promesse telema ye. Nabengaka yo bikamwa ye, nabengaka yo bikamwa ye. Yesu ozali bikamwa na nga, Yesu ozali bikamwa na nga ye, ozali bikamwa na nga. Yesu ozali bikamwa na nga. Yo nde mobali ya libala, Yesu yo nde mobali ya libala ye. Nabengaka yo bikamwa ye, nabengaka yo bikamwa ye. Yesu ozali bikamwa, ozali bikamwa na nga. Ozali mobali ya libala, Yesu ozali mobali ya libala ye. Nga nabengaka yo bikamwa, nga nabengaka yo bikamwa ye. Bikamwa na ngai telema, bikamwa Kongo telema ye, bikamwa CFMC telema ye, bikamwa Centre Penuel telema, bikamwa na nga telema, bikamwa na nga telema, bikamwa na nga telema ye, bikamwa na nga telema ye. O Yesu, telema na bomoi ya bamama. Papa, toza kobelela yo, telema, yo nde bikamwa na biso. Masiya, tala mokili ndenge eza kokende, tosi tokomi na suka. Yawe, tosi tokomi na suka, toyebi te, tozoyeba te tozokende wapi. Masiya na ngai, tobeleli yo nde bikamwa mabota nyonso. Esika mayele esuki nde yo osalaka, Yawe. Esika makasi eza te, yo nde makasi, Mokonzi. Yango toza kobelela yo, telema na mabota, telema Yawe, telema na mabota nyonso ya se ya mokili. Yo oyebi na mabota nyonso nini ezangi, Yawe. Liloba na yo nde ezali force, liloba na yo nde ezali solution, liloba na yo nde ezali makasi, liloba na yo nde eza appui na biso, liloba na yo nde eza délivrance, liloba na yo nde ezali succès, liloba na yo nde eza délivrance, eza guérison, liloba na yo, Seigneur, nde eza bilei oyo eza kofortifier, eza kopesa makasi, eza kopesa mayele, eza korenouveler intelligence. Liloba na yo, Yawe, tika liloba na yo ezwa esika na bomoi na ngai, na bomoi ya mama moko, papa moko, elenge moko oyo atie motema na ye disposé mpo na koyamba yo. Yesu, yo olobi: "Naza lipa oyo ekweyaki, eutaki na lola, oyo akolia akoyokisama nzala te." C'est vrai, banda nalia nayokaka lisusu nzala te. Oyo nabanda kokende kotambola-tambola, kokotakota na babar, kokende na banganda, kokende na bahotel, kokende na banganga, kokende na bamédecin mpo na kolongola bazemi. Oyo Yesu, nalia lipa oyo etondisaka, echanger cerveau. Oyo papa, napesi yo merci. Tika na moma oyo lipa ya bomoi kweya na nzoto, na kati na motema. Mama moko azala affermi, papa moko azala affermi, elenge moko alia, makanisi na ye echanger, elongola na nzela ya kufa, ebanda kokende etambola na nzela ya bomoi oyo, parce que nayebi makolo na ngai ebanda kokende na kufa, mais liloba na yo eza lipa oyo etondisaka, eza lumière na makolo na biso, eza kolongola biso na ténèbre, eza koéclaircir biso. Tika liloba na yo, Seigneur, ezala mwinda na makolo ya mama moko, papa moko, elenge moko, ndeko moko oyo afongoli motema na ye, oyo aza na posa na yo. Yawe, yo olobi yo nde okela bato, ata oyo afongoli motema te, mais aza moponami na yo. Seigneur, yo osala bikamwa na kati na bomoi na ye, achanger bamakanisi oyo bamakanisi ya mabe ezwa esika te. Topesi yo merci, oza malamu, mosusu lokola yo aza te, oyo aza kosalela biso bikamwa mikolo nyonso eza kaka yo. Topamboli nkombo na yo. Merci, Seigneur Jésus. Jésus est Seigneur, il est le Dieu Tout-Puissant. En lui nous avons la vie, en lui nous avons la victoire. Nous fléchissons nos genoux pour. Bonjour fidèles internautes de www.elengiyakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba, hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir na baabonnés, bafans nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopandi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka Elengi ya Komba Congolais TV vraiment. Ngamona naza wana, chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama. Taka ye boss de boss ya nyama ya danger, donc bakisa moto alongola zaki. Bu ya boss na biso JP Kiama. Eh, Nzambe na ngai, babosi bazali, eh. Babosi bazali, eh, JP Kiama, le boss de boss. Napesi d'abord bonjour, toyeba mbote ebele na mabosi JP Kiama. Wana nakozangisa yo te, donc nakoki koleka te sana napesa mabosi JP Kiama, boss de boss. Bonjour fidèles internautes de www.elengiyakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba, hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na babone bafani nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka Elengi ya Combat Congolais TV, vraiment ngambo naza wana, chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama, taka ye boss de boss ya nyama ya danger, donc tobakisa moto alongola zaki Bu ya boss na biso JP Kiama. Eh Nzambe na ngai, babosi bazali eh. Babosi bazali. Eh JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour, toyeba bambote ebele na ma boss JP Kiama, wana nakozangisa yo te, donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama, boss de boss. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na babone bafani nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka Elengi ya Combat Congolais TV, vraiment ngambo naza wana, chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama, taka ye boss de boss ya nyama ya danger, donc tobakisa moto alongola zaki Bu ya boss na biso JP Kiama. Eh Nzambe na ngai, babosi bazali eh. Babosi bazali. Eh JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour, toyeba bambote ebele na ma boss JP Kiama, wana nakozangisa yo te, donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama, boss de boss.